Batémoin, moi je faisais les témoins, après vie aye kolanda batémoin. À la base c'était fallait nga nayemba yango, mais ti la vie, tu comprends? Yo osali témoin. Te, me nga na maison mère ndenge wana naosala batémoin. Batémoin mosusu ezali ndenge wana. Nga France peut-être tracé nzela mpo vie ya kolanda, ozo comprendre? Ozali ntango ayemba, ayemba ndenge mabe nayembaki na linima na nuance mpo ekenda bien. Bokoma. Die Masela atya banzembo, Adolphe atya banzembo, nani, Fer atyaka nzembo, Vita Imana japonais azaka mpe nzembo, Robert Basende. Neti nzembo lokola Kofi Aina, eza nzembo nani? Nzembo awera. Nzembo awera ye moko atiango na kati album. Ezalaki album ya musicien to ezalaki album kabolaki kwanga? Yango solola bien, yango nati album wana, yango ni solola bien. Banzembo eza ebele, diversité eza kitoko. Album wana, meilleur album oyo Wenge ezwa disque d'or mpona album wana. Oyo afoka générique ndenge Papi Kakola vandisa drum. Frappe sekutula. Bongo ba Bill Clinton so apesi selo, azongisi, c'était grave. Bill Clinton. Mopepe selo wana, mopepe eza na sika ya sika, papa. Mais on dirait baeffort ebele asili oyo emonana te, to bato balobela yango te, si on peut dire. C'est un grand animateur keba, un grand animateur akuti oignore te, grand animateur. Lelo kaka nango omona masa na nga akoma neti moko na batele. Nayebi eloko babelaka mpe na vie te, nayebi te akengela vie kanda mpona nini to mabeni oyo alobaka ya Wera, nayebi te. Namona tanga mpe natalaka kaka nde bato batalaka, talaka na nga kaka. Oyebaki drummer mona komba Juju te? Mike Ever wana vie nanga ti, grand drummer vie nanga wana, vie nanga. Yo ozalaka na album masolo ya bien te, osala baintervention? Bien sûr. Juju tie na Papi Kakol, franchement parlant, na ya betama. Papi abetaki, Juju mpe abetaki mpomona banzembo nani, banzembo mosusu Juju abetaki, abetaki wana ndenge ya live live. Et puis mwana mai mpe c'est bon, abetaki banzembo mosusu. Eza kaka ndenge mpona kopesa album mwa diversité quoi. Eyala te ke eloko bavie balingaki kocréer mwa différence moko boye, mwa monotonie moko boye. Générique ya solo bien ya betango? Papi Kakol ti Kakol mobeta yango, Papi Kakol mobeta générique. Ya vérité? Oui. Fe Juju abeta nini? Abeta keke nzembo, quelque nzembo. Bon, ya bapassage kaka, bapassage bongi ya bapassage po déjà toza topela vie nanga depuis tout bon, ba grand frère. Ça va aller depuis. Ouais, grand frère. Ah. C'est un grand frère, ouais. Ok. Tozala na ye, tozala na ye ti. Ah, mais petit oza mpe na mouvement, amemaka mpe na nani. Na Wenge. Na Wenge El Paris. Okuta na Ngwatavu? Ngwatavu sera ye na poto. Sera oza na poto. Elo voyage na poto, mais nazwaka mpena ntango s'intégrer te, mais naza kokende yayi prévu nakota mpena mouvement, mais ti suka yango na nzela quoi. Ndenge ayaki mouvement epazani, ntango omoni sika de masala yali na Wera, kasi yango maison mère te, ndako na biso, pale na biso maison mère. Mais kombo wana nayebi te moto apesa yango. Mama tso na mwana mpe na ebandela pisona mpe biso bapisona, ata na vie na biso de la barambo wana basima mpe basoutenant, basoutenant. Financièrement, matériellement? Nakoloba en gros bapesa mpe poids ave Kofi. Nga nazwa na baVinson, nazwa na bango oni bamosusu, tokoloba bango batele te, mais ve Kofi asoutenant, asoutenant. Oui, wana bon, oninga mamoto oloba yango ti na vie na biso yango kondima nango te, mais nayebi, nayebi. Voilà, DJ Fiché, le plus beau de Paris, topesi ye bambote ebele mosika akotala biso. Babi tokutana le 6 Donc na Damari, donc voilà, Marc Seguin 77, donc na 4 fil wana, donc 58 ri Marc Seguin 77 na Damari les Lys, donc epai ya 4 fil tokozala bongo na artiste et comédien Siatula oyo akofete anniversaire na ye wana. Donc voilà, makambo ekozala kitoko kitoko, baye balingaka koseka boya toseka na Mister Siatul. Donc akozala na 4 fil wana ekomi na Damaris les Lys, donc voilà, le 6 septembre, donc le 6, donc tokozala wana vraiment. Allez dire tocontinue na biso fumu ya bandinga mabialo. Lelo oyo omonaki invitation ya Contre Koraman, ndenge apréféré na concert na ye ya ING Oranson azala, selon yo avis na yo koko ozala nde nini? Parce que tolanda mpe avis ya CG Eliot Bondombe. Mais kasi musique yango na te, musique eza ambiance, belle ambiance. Donc ntango vieux alobi ke soki oyo nazala disponible, mais ezala verbal te. Nayebi ke vieux alobaki yango na télé, mais ezala mpena abenga mpena, ezala mpena considération, mpo nayebi ke vieux alobaki bongo mpe mpona eloko vieux asalaki, geste oyo vieux asalaki na concert na ye ya dernier concert na bitaki wana, tolingana tosalisana Kofi Olomide. Siko vieux mpe amoni reconnaissance wana, amoni ke, pardon, na concert na ye abengisa Wera. Oui, okoloba yango certes na télé, mais pesa mpena moto invitation, bozwa mpona considération à l'amiable, oya na ye so invité. Mpona Mais mpona vi ya favorable, parce que musique ezalaka bongo. Musique, faut tobeta yango na humeur ya bien. Musique, ntango ozobeta yango, faut ozalaka na esengo. Ntango ozobeta yango, faut pas de rancune. Non, tozala ba rancune. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagnée de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photos vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Ouais, salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, les vôtres, humbles, serviteurs, Pichankimu, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four au moulin, rien que pour vous servir. Et puis, c'est mon devoir de vous informer dans votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne, chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne où Sarabino, information dans temps réel. Voilà, déjà pour commencer cette émission, j'aimerais saluer celui qui est derrière la cam. Lui s'appelle Jordan Mizwa. Allez, Jordan Mizwa, Kangai Maboko. Tobetaï, moi tu es déjà facile. Hein, pourquoi pas saluer le PDG de ces beaux chaînes. Lui s'appelle Fire Basket. Là, je vois directement Héritier, Basket, Chango, Basket. Donc voilà. Hein, aujourd'hui, Tozana, Nouveau numéro. Aujourd'hui, on va essayer de parler avec un artiste bourré du talent, l'ancien de Wenge Musica, Maison Mère. Lui s'appelle Serge Mabiala. Fumu ya Bandinga. Aujourd'hui, on va essayer de parler trop solo à peine mingi histoire. Donc émission oyo papa avandi siko wana, maman pa avandi ba Hollande, bana Wenge ba Hollande, ba historique oyo balinga bayoka vraiment ba histoire ba Hollande biso trop solo la peine histoire na émission oyo du début à la fin. Tokota na biso na actualité, pour actualité pe obligeara biso déjà. Voilà, Chiquito par rapport paradis, je tiens à te souhaiter joyeux anniversaire, une année de plus, ça s'est fait depuis Dubaï. Que Dieu te protège encore, longévité na yo. Pourquoi pas Patrick Malouaven, Global Express, Diezola, bambote ebele na yo. Voilà, tokota na biso na mobange na biso. Avant de commencer, j'aimerais dire bonjour et bonsoir à mon invité Serge Mabiala, Fumu ya Bandinga. Oui, bonsoir Pisha Kimo, bonsoir, bonsoir. Bonne santé. Santé, ça mon vrai pépère. Tranquillos. Bamourir à la bonne musique, baotala yo, bafan na yo, balinga Image Pro TV, la meilleure chaîne, chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne éducative. Donc nayebi te, un mot gentil na bato baotala biso, après tofongola biso livre. Non mais là, on va bas'abonner na ba page na bino YouTube, Instagram, wana Instagram. Oui, tout y en a. Na Facebook, na tout. Sur ton page TikTok, tout. Bas'abonner na TikTok, bas'abonner beaucoup plus, avoir nouvelle à bien, information divers, tout. Bas'abonner kaka, bas'abonner. Déjà oyo ezalaka ndako na nga, nakanisi na émission likolo ya kokoti ngo, oloba biso kaka plateau kitoko to mosusu nga. Eza bien. Olobi obombi yango. Non te, nabi bato bas'abonner parce que toza na planning ya bien. Moni ta image ezodégage, image ya kitoko. Merci beaucoup. C'est gentil. Bas'abonner. Merci, c'est gentil vraiment. Tosolola biso ya, tosolola biso musique. Bato baza na partout na monde entier, bazala mpe na mposa bayoka histoire. Baalbum ebele, bafan basepela nango, bayebaka te mwa badetail. Yo, bato mosusu bakoma oswana na bacoin, omoni bayebi te. Mais yo sikoyo oza mbiaka, oza na histoire. Donc bahistoire bato babeta yango kaka bato baza vivant mpo kotémoigne biso eloko ebandaki awa, esukaki awa. Jour moko tozalaki na coin nde histoire ya Wenge, papa chéri bin Adam ayembango. Voilà, lelo sikoyo tolingaki tosolola na biso Wenge Musica Maison, mais mingimingi tovanda na album oyo yo mpe osala baintervention na yo, oyo ozala na kati. Mpo kosa biso te quoi, promettre biso kaka ke okosa biso te, tosolola vérité. Ah, mais attends, yo poser nga baquestion to na bavérité te. Te, promettre biso kaka kosola biso mpo bafani baotala yo. Te, mais oposer nga baquestion, tout na répondre yo, toutes les questions opposé na répondre na nga. Ah oui. Mais ya polémique te, embrouillement te. Tosola histoire. Histoire tosola, t'inquiète pas. Merci beaucoup, Fumo Bandi. Ensemble. Voilà, topanzala biso tekela biso par rapport album, solola bien album wapi oyo mpe osala baintervention na yo. Déjà tosolola nano na baintervention na yo na Wenge Maison Mère. Tokozwa lokwa titre Trésor, oyemba nini na? En fait, nzembo wana ezali nzembo album ya Solola bien. Nzembo ya Trésor, je crois ya nzembo ya Limbunda. Ya Limbunda. Nzembo. Nde aza auteur compositeur nango. Nde auteur compositeur nango. Mama nakupenda sana, kabaka bumbai jusa ya matesto ozihilomela uku nayo Patrick Ekule, PDG MVB, Patrick Mbemba Poje Ntingi Wililikaye. Mona Kiswahili ebanda kala. Ebanda kala. Kiswahili ebanda banda kala na Solola bien. Et puis Solola bien, album, on a travaillé trop, hein. On travaille trop. Trop. Mais si nakotunela oma boye, intéressé nga par rapport wana, après yo na ntango ya kala, bobanda oza neti nde bale ezalaka ntango mosusu classement, bozalaki na classement te, parce que après yo deuxième voix mpe so elandaki yo. Babi, babi. Babi Ndomi. Babi ayembi mpe bien, ye mpe asali vocal après na nzembo wana mpe nani asali mpe vocal. Te, nga aza na kaka na côté wana nabi après Babi Ndombe, après yo Babi Ndombe aye, bino bale bachanteur deuxième, badeuxiémiste, edérange te ke yo oyembi deuxième voix ye? Nga na timbre ayaki mo timbre, nga na timbre na ye, Babi Ndombe na timbre na ye, nga mpe na timbre na nga. Non, c'était bien. Omoni Pisha, koyemba faut ozala intelligence. Ok. C'est-à-dire bokozala wana su 4 5 deuxième voix bozoyemba, faut bosala bapartition ya bavoix, bokabola bavoix ténor, hein? Mais bozala voix c neti nga nabetaka mpe aire moko balikolo. Obeta balikolo? Aire moko. Aire moko. Nakobeta yango mpe. Ndeti likolo ndeti nini? Watu wawili wapendane nelideingo kuto nakenda wana Werrason Mabiala, très intelligent. Watu wawili wapendane nelideingo, comprendre? Wana ezala bavocal mwa. Mbili zikutana wili kai mama, comprendre? Oh, ndeti okenda ngo ngaka si wana ezalaki bavocal moko ya fleur d'âge sere wana, voix ezalaki Vocal. na fine. Te, mais- Ezalaki bien, mais lelo na baoctave na lelo Toujours. okoma. Nakoma, nakoma. Mais vu que l'âge mpe eke. Te, nakoma. Ah. Ah, nakoma. Otouche tina. Nakenda. Ah, na studio mpena ta. Nakenda, nakende, nakoma. Oyo bazatala para. Te, nakoma, koma na ti ezalaka ke nakoma te mikolo ota batoile te na tobeta Serge Mabe na chante King Kester. Tosolola biso yango lelo mpena tobengaki yo to na mposa mpena todéveloppe. Sinon na album wana, Ali Bonda ye mo moto asalaki choix bachanteur oyo baoyemba na kati ya nini, ya nzembo na ye to eza ezalaki nzembo kaka nde ezalaka suti boye, eye na répertoire, baoyo baza na volonté ya kotravaille yango, bango bayemba yango. Ti neti nga, Ali Munda déjà adoyen Mabiala, fozala Ferre, Babindombe, Lacoste, nani payemba, tata payemba, tata Tata payemba. Mobitu. Ah, Mobitu payemba. Ayemba mpe na nzembo. Ayemba. Intervenant wana. Nzembo kitoko wa. Ouais. Wana Nakolekisa ntango ya pambanga na si nazwi ebonga nga na kaza toyokanaka libala fidélité. Ali Monda, nzembo ye kitoko. mo moto aya nango to eza nzembo Nzembo na moko ye, ye moto akoma ngo. Ye mo moto akoma? Akoma ngo. Aya présenta bino yango ezalaka wapi? Ouais, wana tozo torépété na samba, na samba tant tozo. Bon, nasolola bi bango batiaki nzembo, Ali Monda atiaki nzembo, japonais atiaki nzembo. Kyoto. Oui. Nani mpe, Ferre atiaki nzembo. Ferre. Ouais. À part bango bavie Di Masela, Adolphe, Wera, mais bato batiaki banzembo nde bango wana quoi. Mais sinon na baintervention na yo nde na yamba yo, oza parmi mpe bato baya liboso pa Werrason, mais là ekomi album nasolola bien, pourquoi pas yo ozwa chance wana etanke ta mosusu mwana liboso oyo ayaka pire petit mpe avie? Te, mais mo mouvement eza mambo ya ancienneté, batalaka ki ancienneté ya Mais toi moto. aussi, tu étais ancien là. Non, naye kotya nzembo après, natiaki nzembo. Na nga alobi nasolola bien. Te, solola bien eyi bato oyo mpo moni Wenge ezaka Maison Mère te. Wenge banda déjà dans Wenge d'ensemble, vous comprendre, bango bazwaka chance ya kotya banzembo na Wenge d'ensemble te. Ah, continuité te, ya continuité, bazwa chance ya kotya nzembo na Maison Mère neti na intervention rapide. Christian Mabanga atiaka Tete Tumba. Tote Tumba. Olandi, à part ye so nzembo ayi te. Ta toye mikili, ekomi tula Ferre, Ferre na Ali Mbonda batie banzembo. Batie banzembo. Po eza continuité lokola bango bazalaka kiansene te. Après biso mpe toyotia banzembo. Ya Ferre Gola ezali Vita Imana. Vita Imana. Après na kotya nzembo, natiaki nzembo na Alakelele. Vita Imana, tokoya na biso Vita Imana, eza nzembo oyo Ferre aya nango to akutana na Wenge Te. Muzika? Aya na nzembo na ye, aya nango. Ye mo akoma yango, ye mo akoma Apresente yango. yango na studio na ndako Na awe? barépétition neti, kasi ta tokenda la samba, tona répété ti soki nzembo asiki yali, tobana déchiffre yango nanu na palin na ndako, todéchiffre banzembo, todéchiffre, après nde tomemi yango na répétition ya instrument, tomeki yango na instrument, après tokumbeli yango. Mais eyi nzembo na ye oyo makoma, voilà. Oyo esala mpe basuccès nango, esala babon temps nango. Ferre Gola. Sinon nzembo ya Papson? Papson Izebonga. Papson Izebonga nzembo ya tata. Adolphe Dominguez. Adolphe Dominguez nzembo tata. Eza nzembo tata Papson, oui. Aya nango. Ah, mais nzembo na ye te. Ntango tuna. Biso bato baolinga Te mais pisa. Kaka tuna na ya nango neti nde oyokaka sango mo boye nde bato mo balokota banzembo kote nini. Mais non, bayeba nzembo na bango. Te parce que eza na baorchestre oyo ezalaka, mais c'est pas ye bapesi ye nzembo. Moto mosusu eza aza auteur compositeur. C'est pour ça que na otuna yo. En plus oyebi makambo wana, mais oyo te nzembo avita yimana Fele aya na nzembo na ye. Nzembo ya Papson Zebonga eza nzembo ya tata, aya na nzembo na ye. Papson Zebonga. Apport ya libala oyo ya maloba nkama na mesala kobondela nga amour passion Vero Mulanga na mesana kobondela bolingo na yo mpasi Mathieu Kazanga Marie Claire Shango ozomona. Donc bavokali yango enregistre na nzembo ya Papson. Ya Papson. Enregistre yango wapi? Ayaki solo bien na Sirène. Na Sirène. Ouais. Réalisateur Mike Amunan. Mike Amunan. Ye mutu enregistre. En fait réalisateur album ya solo bien. Ya solo bien. Donc na titre on a payé combien chanteur basala intervention na bango na nzembo wana? Ya Papson. Ya Papson tutemba ngai Tata Lacoste Philippe Ayemba. RP vina nga pe ayemba. Adieu tete mabilama les jours que tu me verras. Après Masaki Lacoste. Wana wera mta ayembaka. Wera son. La forêt. Oh. Ngala ko. Ah. Question réponse. Il y a poser question, Masala Moketonga à répondre. Ah. Po bato baloba eza yo moto oyemba ngo nde. Te te, ya de la forêt. Ah? Yo nango bien, eza vie nango oyo moto oyemba ngo. Te mais oyebi confusion, oyebi esali confusion. Ah, confusion, hein? Hein? Te mais oyoka ngo tonga na tuni moto ya liboso. Te mais nayebi te toujours. Franchement parlant, non na tuni yo, na obligé yango te, na tuni yo. Oyoka ngo déjà confusion. Non mais en vérité, la témoin, c'est moi qui faisais le témoin de ça. Témoin. Moi, je faisais le témoin. Après, vie à Rolanda, bah, témoin. À la base, c'était fallait en aille mais tu l'as vu. Tu comprends? Yo sali témoin. La mesure mais la on sala témoin. Bon, na boy na na ba. Ça vérité la on va constater. C'est moi qui faisais le témoin. C'est moi qui faisais le témoin. Après vie là, à Rolanda, c'est là quoi. Après c'est elle moso qui tu vois la minute là. Elle moso la minute tu vois là. Po emboya bato ebele, Sega Tonteka atunanga likambo. Eric Sega Tonteka. Eric Moda pe atunanga. Ah, ba vocal ebele ebima lokwa mabela yembe ebele to lokwa Werrason bando yemba. Eh donc e compliqué bato quoi. Donc yo pena yana ba vocal mosusu bato baduta nango parce que bando yeba te. Omoni. Moi tam suba mon phénomène ngamba makanda Werrason. Eh aoyemba mais bato bakanisa lokwa mabiala. Neti bakotso na clip te. Neti nga bayesanga babeto ba 12 ebele okota na baclip te. Akota ebele nakota. Nakota. Mais est-ce que yo affirme que obanda osala témoin? Ba témoin mosusu mpe koma ba journal. Tous les temps, non, écoute. Nayebi ba témoin mosusu, pas tous les témoins, non. Oui, kasi yango mpe nalobi. Ba témoin mosusu ezali ndenge wana. Nga fana peut-être tracé nzela po vie ya Rolanda. Ozo comprendre? Ozali ntango ayemba, ayemba ndenge mabe ayembaki. Na linima na nuance po kenda bien. Bokoma bongo poani poani bondo na bino eza moko. Ezaka vie ayika apesi nanga na biala aza na mon nuance. Nzela na eza bien. Voilà. Ozaka parolier? Kala oui. Kala? Kala. Oh, ndenge na ba parolier bateka ba nzembo po ozaka parolier. Kala. Eza solo? Bien sûr. Oh, et la référence pe que na nzembo pe mutasombi. Oui, bien sûr. Oh, yes solo. Oui. Oh, mon petit est complet quoi. Très bien. Oh, na banzembo na ebele oyo erenia, banzembo na ebele erenia. Oh, en succès pe beta to ne ba. Danser to ne ba. Ni balobela banzembo na bango. Hein? Mais tokolobela yango te. Te, natuni, ah, esika olobi tolobela yango, natuni. Eza mpena bongo, eza bongo. Bayebi mpe Mabiala moko obenga mpe Serge parolier, tosola, tosala nzembo oyo, todéchiffre. Bapusi bafili petit na nga, moni nzembo oyo, idée moko ya boye, neti garçon moko azolela nzele na ye, azocomprendre. Tikosala. Parti ya idée wana eke na pale na pemi na bule neti na ye na nzembo. Sala boye, koloba no te mpo edéranger bato. Tomo bato baotala biso, tona biso bafete te, kosa biso kaka na elo moko oyembi nonka, totiki mama ngo akoti na question mosusu, ndeti nzembo moko bopesa okosi noka te, nabi te, koloba vérité. Toleka biso, pardon. Te, yoki idée na nga. Bongo idée nalobi. Te, nakota idée noka te. Osali biso kaka mwa jeu moko nde eza oyebi mutu moko boye, neti boye so baobenga mutu jogo, bengi malango jogo, bapesi ye ballon, kasi osaka jonglage moko, comprendre yo jogo, malgré to aloba neti eke nabeta crochet, nabeta boye. Te, omoni, bon, nasala nini, nasala mwa œuvre ka moko boye. Baœuvre na nga? Po tolobeli ke parolier, baœuvre na yo. Matanga nakolela ekitinga na motema, ebimi, ebimi, ebimi ebele, ebongwani, ekomi makila oyo ekoluka liwa malamu. Baœuvre na nga yango wana. Papa de l'établissement normal, président Edodi kwa Innocent pour quitter les États-Unis. Nono nawezi. Mwa bavocal na yo moko oparolier oyebuka miyembela, oteka koteya, oteka te, olongaka bongo. Bayebi, bayebi. Te, mais œuvre non, même ata na sensible odéclare yango, soki bongo ça sert à rien. Moto olobaki œuvre na nga, mpo soki odéclara œuvre na yo, eloko yo osali ebimi na motu na yo, mais eza soni ya motu. Lelo te, lelo mpenza naye kolobela mingi. Nga nayebi biso tosolola biso album, nga nayambi na te, kosisi te. Naye kolobela mambo wana te, naye kolobela nde promotion. Serge Mabela a chanté King Kester Emeneya, yayaki lisolo, mais ekomi la réalité. Bato basabone, batala clip, bamama na clip nayembi banzembo avec kesi ndenge ebetemeke, tala yango, actualité yango wana. Neti olingo osala te, nga nayebi so briefing ya émission na nga, tosolola histoire. Après aloba yango, esi naloba yango trop, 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 tourne kaka yango te. J'ai déjà dit, naloba yango, naloba, naloba, après écrire la polémique et puis bato bafingafinga, bato balobaloba, bato basalelanga même bacapture. Ah bon? Bacapture. Oh. Baminiature, baminiature, bafinga nga mpo nazo bandenge wana. Est ce que yo boye, yo boye, yo boye, omoni, naye koblesser bato te, naye mpe kosamba te, tosamba te. Ape ya tribunal. Naye nde kopesa promotion ya banzembo nayembi avec King Kester Emeneya, bacours oyo nazwa par correspondance. Tokolia yango akala, tokolia yango awa. Mais voilà, tokende na biso, parce que album oyo eza album oyo esepelisa bafan ebele, bamouri ebele ya bonne musique. Ozala fan ya Wenge Musique, ozala fan ya Wenge Musique te, bato basepela na album Solola bien. Donc eza vraiment parmi baalbum oyo etombola mpe ngiama makanda Werrason, oyo mpe bimisa bapoulet na ye. Non, mais album wana ayaki album ya Wera te, ayaki album ya Wenge d'ensemble, c'est-à-dire Wera atya banzembo, Die Masela atya banzembo, Adolphe atya banzembo, nani, Ferre atyaka nzembo, Vita Imana japonais azaka mpe nzembo, Robert Basende. Neti nzembo lokola Kofi Aina, eza nzembo nani? Nzembo Awera. Nzembo Awera, ye moko atiango na kati. Album ezalaki album ya musicien to ezalaki album kabolaki kwanga? Yango Solola bien, yango nati album wana, yango ni Solola bien, banzembo eza ebele, diversité eza kitoko. Album wana meilleur album oyo Wenge ezwa disque d'or mpona album wana, oyo afoka générique ndenge Papi Kakola vandisa drum. Frappe Sekutula. Bongo ba Bill Clinton so apesi selo, azongisi, c'était grave. Bill Clinton. Mopepe seli wana, mopepe eza na sika ya sika, papa. Mais on dirait baeffort ebele asili oyo emonana te. To bato balobela yango te, si on peut dire. C'est un grand animateur keba, un grand animateur akuti oignore te, grand animateur. Lelo kaka nango omona masa na nga akomaka neti ye moko na batele. Bon, nayebi eloko babelaka mpe na vie te, nayebi te akangi na vie kanda mpona nini to mabeni oyo alobaka ya Wera, nayebi te. Mais namona sango mpe natalaka kaka nde bato batalaka, talaka nanga kaka. Entre Celeo et Werrason, nani oyo acontribua mingi, oyo apesa mpena énergie makasi selon oyo Mabiala? Okotunaka mpena question wana vraiment, okotunaka mpena question wana. Yoka, yoka, pardon, eza okotuna papa: "Papa, osalaka nini po buta mwana oyo?" Eza kotuna papa na yo: "Papa, osalaka nini po buta mwana oyo?" Mamini osalaka po buta mwana oyo, yo yebi ndenge papa na moko abotaka. Ntango abotaka mwana oyo, mama osalaka te. Est-ce que otuna papa na bino ndenge wana? Eza makambo oyo elobamaka, yo moko oyebi yango, oza ignorance te mpo toza na TV. Bato beye balobaki Bill apesa trop, bamosusu bakomisaki osili azongisaka baréponse. Bill nde apesa énergie wana, yango nyonso oza moto kati nga nayebi te. Yo kolopesa explication mieux que nga. Na explication opesa te. Nayebi ke Bill atravaille bien, Celeo atravaille bien. Moni bino nde bokomparaka bato, moto na moto na qualité na ye. Bato baotanga. Te, moto na moto na qualité na genre na ye. Bill apesa, Celeo mpe apesa. Ezalaki bongo na moment wana. Faut Bill na Ferre bazala. Omoni yakoma série moko na orchestre tout okobaki des animateurs. Po avant c'était animateur moko, mais après ekoma des animateurs. Mpona nini? Style wana Ferre na Bill. Batravailla bien, bango de batravailla bien. Oyebaki drummer moko na komba Juju te? Wana Mike Ever wana, vie nanga ti grand drummer, vie nanga wana, vie nanga. Yo ozalaka na album masolo ya bien te, osala baintervention? Bien sûr. Juju tie na Papi Kakol, franchement parlant, na ya betango. Te, omoni. Mabe oyebisa yango ke émission oyo nde tobandaki, okosanga te, okosa mpe bato oyo baotala biso te. Jordan Miso azalaki témoin, bavanda ye pembeni mona fa ya basket. Sikoyo question na tuni, c'est simple: ya Wili Musheni aotala na bandela to oyoka ye déjà? Bandela, bandela, s'il te plaît. Album Solola bien, Papi Kakol na Juju Tie, nani abetaki? Non, bango bango nde babetaki. Papi abetaki, Juju mpe abetaki. Pomona banzembo nani, banzembo mosusu mpe Juju abetaki, abetaki wana ndenge ya live live. Et puis mwana mai mpe se bondo mpe abetaki banzembo mosusu. Eza kaka ndenge mpona kopesa album mwa diversité quoi. Eyala te ke eloko bape balingaki kocréer mwa différence moko boye, mwa monotonie moko boye. Générique ya Solo bien ya betango? Papi Kakol ti Kakol mobeta yango. Papi Kakol mobeta générique. Ya vérité? Oui. Fe Juju abeta nini? Abeta keke nzembo, quelque nzembo, oui, abeta keke nzembo. Mponga ayeba rumba ebele ya programmation, oyebi kenga mpe na ye mambo ya studio muni ya prod aotala. Baprogramaka nini, banini, babongo nini, mais batom faut beta mpena bacharleston, banini, bacharle, batom faut beta yango, faut beta yango mpena live. Ozo comprendre? Faut beta yango live, frère. Donc live wana moto ayina mayele na yango mingimingi ayi Juju Che, parce que Juju Che baga hiver, comprendre. Mais Sebondo ya machine. Écouteur. Into asimba rythme ya Maison Mère, into asimba yango. Wana pembe. Pembe, pembe mpenza, pembe. Boss Jonga Okula, napesi bambote mosika otala biso. Assistant Bob, napesi ye vraiment bambote ebele. Intervention na yo na Kofi Aina? Kofi Aina, ouais, toyemba yango, toyemba yango ngai, Ferre payemba, Wera payemba, ouais, na bamasa mosusu bayemba. Osala vocal te? Oyo asala vocal ko. Vocal nini? Mokili moninga na nga bomwana ayebisaki nga boye tokokabwana te erike kinso esalo masikini mokabwana te alakapinga mado spaghetti napoli na le millionnaire. Ozocomprendre? Ouais, ya Jacques aye. Voilà, merci beaucoup Fumo Ndinga. Tokende na biso toza mpe na nzembo ya kitoko, surtout Patience Mukendi ya bando olinga mingi likama. Likama, banzembo ya bien. Chanson éducatif. Mais ozolaka mingi. Kasi tozoya pena nayebisaki tosola histoire oka debi na nga te. Histoire na solo na bien te. Tozonga na biso olia baintervention oyo tia biso tokita. Histoire ebandi na intervention na pi papa. Tika ngai nakende na émission na nga nde nakende nango, s'il te plaît. Osepelozolola mingi na bango. Te, nga na okende napoleli oyo bachanson mo boye. Ozolaka mingi, c'est solo bien. Mpe bato tozonga omoni ya ndenge na préparé émission na ngai. Likama, nzembo ya nani? Likama yani nzembo ya fondateur Dimasela. Dimasela. Fondé wa. Fondé le pouvoir. Ye moto ayaka na nzembo wana. Nzembo na ye wa. Auteur ye quoi. Auteur. Na nsima wana banani babetaka par exemple? Bon, bajapone balaki, baflamme bazalaki, Christian, non, Christian. Christian nde atikalaki. Christian atikala na Canada oyo. Abeta album wana te. Non. Dieu Masela. Dieu Masela. On dirait bando boya japonais be asimba guitare na kati. Ah, banzembo mosusu mpe japonais abeta abeta mpe babasse, babasse. Banzembo mosusu japonais mpe abeta babasse. Ouais. Abeta babasse, abeta mpe baaccompagnement, basolo ebele. Ouais. Likama yaka nde lisusu nzembo so tozongi mpo basha etambo baotala biso, tosolana bapreuve à l'appui. Ozoyembisanga trop. Te, tofani bazotala, tobeta histoire kofumu ya bandinga. Likama lizwaka kaka moto siti bozangi boyebi ye. Yawe batela mobali nanga Shawili ya bamire ya wundu okili makambo mingi nakoya kokondo nzoto oki omoni mire ya wundu gunanga oki omoni bebe mbimba gunanga. Okomoni malika e. Gunanga bana ye nazali se kozela nakoyoka mawa. Okomoni neli monduka e. Bwaka na yo, bwaka na yo bato. Okomoni likete lelo e. Bwaka na yo papa. Voilà, on continue, c'est Serge Mabia la fumu ya bandinga. Donc voilà, là déjà pour totika na biso album solo la bien, tokota na biso na teke na biso rendez-vous manqué. Rendez-vous manqué. Titre ya pe kitoko. Rendez-vous manqué ndeni kutu. Rendez-vous manqué. Rendez-vous manqué. Nayaki kotala yo jeudi na pokwa o. Confusion Nakuti evandaka. lopango bakangi, nabeti sonnette, na frappe na porte, oboyaki na yo kondima. Nzoko ozalaki na kati ya chambre, ozalaki kotanga fotoroma na mbanda, otikaki kostilela sentinelle soki ya moninga ya lobo ozali te yokonyokolonga pourquoi pisha yokosambwisanga nzoto amama soki nazwi mosusu yo moto ya liboso okobenganga ndumba. Voilà. Non, non, non. Te, kitoko. Bando bando oyebisaka maison mère orchestre bagénérique. Oyo ndi barumba oyo barumba yo nde vi nanga de la forêt ozoyemba na mawa na mélancolique. À l'époque où maison mère orchestre manzanza babitaka bagénérique. Nga na biso nga natiaki yo oyo banzembo te. Oui, ezongisi nga vraiment la belle époque. Wana raisonneozu na kabidi bana motikile mobala pesiyokozala motikile. Ah non, non, na raisonne bato ebele. Ah non, la belle époque, voilà. Mais sinon, par rapport ya baalbum wana, oyebi Quartier Latin, non? Oui. Bango bazalaki na so baosala album, bayaki lokwa na chorale. Bino Maison Mère le bwando oyemba. Biso mpe toadoptaki chorale ya Quartier Latin. Maison Mère. To ba vérité, parce que moni des fois tondimaka mpe eloko mpe na mwa eloko adimi na bavieux na biso ya Wenge. Bavieux babe na bango balinga ondima petit na bango te. Eloko wana remarka, biso toyaka, tokumisaka bango, topesaka bango baéloge, mais bango bakumisaka biso te. Kaka 12, kaka esprit, kaka ndenge. Non, bavieux, question. Par rapport ya chorale. Chorale, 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 todopte mpenza chorale ya Quartier Latin. Ah bon? Chorale d'ensemble. Bosala na première voix, osali bino tout, deuxième voix, osali bino tout. Oma ntango boyoka yango, epesi chorale, bozomba bato ebele. Là, c'est du Quartier Latin. Ah ouais. Oui, on a adopté, on a adopté. Botravaille, botie mpena base, botravaille lokwa Quartier Latin. Bien sûr. L'héritier Watanabe abimisa nzembo ne de la République, bayembi mpena Victoria Eleison. Donc bino mpe na bando otravaille, bopensaki mpe to bozwaki mpe mwa idée. Donc nde baloba tokopie eloko ya malamu en fait. Bon, kala nde nayebi, ntango bacourage eza kosalama, ayi mutu oyo asalaka première voix asali première voix, moto asalaka deuxième voix asali deuxième voix, ainsi de suite. Voilà. Donc yo osala première voix, okoti, osali deuxième voix, kaka koti nasali. Mais lelo ekoma ya chorale. Chorale. Tosala première voix, toa quatre personnes. Par exemple, première voix kaka todouble yango, ekoti quatre fois. Bon, bato likolo babi bango quatre, bato likolo bosali yango quatre fois, bato se bakoti. So ntango oyoka, ntango bayoka yango, epesa epesa ebele chorale wana. Ah, on a adopté chez le Quartier Latin. Ah ouais. Voilà, vraiment, j'avoue. Franchement parlant. Ah oui. Ah ouais. Mais sinon, par rapport à chœur nde bwanda osala, nani abanda kolide na balead pene ya chœur ke voix moko egi mpo bato ebele mpe lelo oyo baotala biso, tobanda oyoka mingimingi nde baloba timbre de son, tobanda obima ya Didier Lacoste na chorale wana, na bachœur wana. Te, na bachœur surtout, hein. Mais en vrai dire, nazala un peu véridique quoi. Véridique. Ferre, Ferre akuba biso na voix fondamentale. Voix fondamentale. Voix fondamentale. Donc ye apesi nzela, masa tobeta yango boye, tokei bonga nde na se na Maison Mère, toya deux chanteurs. Deux chanteurs. C'est-à-dire bachanteur oyo wela okonte na bango. Ferre na Serge Mabia. Na Serge Mabia. Ouais. Bongo Ferre kota likolo ndoka te, nano bandenge ke bato bakumba basuwa ke soki bulu ezali bato ya likolo, Ferre abimi bato ya likolo, nga bato se naye, bato se nakumbi bango. Voilà. Na sens wana nayebi ke epesa polémique, mais c'est eza nango véridique, hein. Te, nga tuni mpe bongo Didier Lacoste po to bando. Lacoste koyemba, Lacoste tout ya. Lacoste azali koyemba. Solola bien. Lacoste aza na voix bafleur. Ya bafleur, ando ando parola manteka. Aza na voix bafleur, c'est très grand chanteur, mais plus bafleur. Ando parola manteka nde tobengaka, kasi otia bleba. Mateka nini? Na misiki. Yo mpo na misiki. Tobanda otia fleur. Mais yo kaka na komante mamu naloba te. Loba kasi. C'est-à-dire balikolo na ye wana, ntango bato bakotia bavoix, il faut ya yo place batia bafleur ya likolo wana, esali epesa elengi, mais mpe mabe te atia bafleur, mais bavoix fondamentale faut ezala. Na biso na baFerre, bavoix fondamentale. Ajani siko? Ajani mpe azalaki. Ya ndo otya nini? Ajani mpe azalaki. Ajani yango pike. Acubi. Cuba ajeje, aye mpe mystique, très mystique. Ye ya cubi, tondolo pa ya cubi, bino siko bopike ndenge obetela nga ti. Okomi compliqué ngai. Te, nga naolanda ndenge olobi yo bina. Toswana, toswana public. Te, yo olobi na tia commentaire. Public bacomprendre. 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 Te, mpo yo olobi nga natia commentaire te, nalobi te. Te, mais oyo ngai nalobi. Donc olanda mpe oyo oloba te, po tozo expliquer nga. Biso voix fondamentale ezalaki Ferre. Ferre. Atie première voix. Atie première voix. Nga na ye natie deuxième. Bapasa baye. Bango baye, ajeje akei, tondolo mpe akei, pangima efudre. Napesi mpe mbote, mobali ya mabita mosika otala biso. Bon, na problème na ye? Te, point nasalanga te. Opona mokantina nango naloba komne mona. Te. Émission eza sans polémique. Yaza kotya bafleur. Nga alingi émission eza sans polémique, allais-je dire. Est ce que même meme là bayaki mela mpe bakere bayaki na nse, apike mpe na nse te, ezalaki nango bien, eyaki bien. De mingongo. Omoni série wana, nayebi te, bajeune bayembana bango, mais nayebi te ngenge wana, po biso eyaki leader na bavedette. Wera ayaki loba ndeni, ayaki star. Biso bavedette. Bavedette. Ezali bavedette. Ntango omoni Mabiala, omoni Ferre, omoni Babindombe, Ajani. Sesele. Sesele, omoni Bilkiton, omoni Alimunda, Emelia. Ah, napesi ye mbote Emelia. Nokolias nzembo yango ayaka nango oyo. Loba na. Bato baflamme. Flamme Kapaya ngwashi. Ozomona guitariste ayi na mopepe. Ye mpe apesa banzembo. Bakakole. Ye mpe ayaki parolier, natuni te. Aki guitariste te, Flamme te. Natuni, nayebi Flamme Kapaya, natuni ye mpe azalaki parolier, mpo bayebisanga Flamme Kapaya apesa banzembo. Ozokodrible nga mpona nini? Omona ye yamba otuna ye. Nga nayebi ke Flamme, c'est un grand soliste na maison mère. Natunaki lo mwa bien, mongo obimisaka ndeti mabe. Wenge mpena ndeti 12 eza ya bino. Na bato baotala biso, yebi balobaka Mabiala ozombrie journaliste. Nga na mbrie? Mpo natuni yo kaka, azalaki parolier. Ozocontredire. Epuis oza na kati, nga nazolinga na apprendre pa na yo. Natuni yo ka, Flamme azalaki parolier te? Moto oswanisi nga. Flamme ayi guitariste. Apesa banzembo na maison mère? Akopesa nzembo na ye moko, asala wana na kelele, asala nzembo moko. Rep oyo moko Lias ayaka propose nzembo oyo bayebisaka fo azela beaucoup d'année, yo mpo ozalaka? To wana ayaki na Wenge, ntango Wenge d'ensemble, nayaka te wana, nakoti te. Ezalaka na Wenge d'ensemble nde balobi ke Werrason amema affaire. Yo mpe ozalaki pire petit na ye oyo, surtout oyebisanga yo ozalaka mpena na ma campagne, obandela kuna. Pourquoi bamemaka o na Wenge d'ensemble te? Te, mais peut-être ngonga ekoki te. Pourquoi bana bisa? Ozalaki na trop bon te? Te, mpona bon te, nao travailler, nasengaka ve kotisanga na mouvement, ve yebisanga petit nanga azala calme, un jour okosepela. Ah bon, ozalaki mpena na vie wana? Ayebisa ngai: petit nanga, azala calme, un jour okosepela. Ntango pouvait penser na côté mouvement. Ah, donc ozalaka mpe na vie wana ke? Bien sûr. Ah ouais, nde motu nyonso aviageaka. Donc okokenda mpe obeta na grand mouvement wana, mais lelo elekelaka. Donc oregreta yango te ke obeta na Wenge 4 x 4 te, nde lelo Ferre Gola abimaka dernier fils? Te, po ya destin Nzambe ti destin etangama bongo te. Ah ouais. Mais nazalaka na bango, nazwa na bango bamokulu, nazwa na baBlaise, nazwa na batata, bayaka pa. Omonana mpena. Bayaka pa Wera ti. Baomona yo mpo ovandi wana. Mais est ce que oyo bato oyebaka te ke ve Blaise pa ave nango? Blaise Bula ingénieur. Ngai avant nakende pa ya Wera, nakozala na Blaise Bula. Ah bon? Oui. Ok. Bien sûr. Oh, donc masolo ezalaka ebele. Boza ba bibliothèque vivant. Vie na nga Eh. avant nayeba kutu, nayebaka ntango Blaise ayemonaka pa Wera, asala jaloux, jalousie. Akuti yo pa Wera? Asala jalousie. Ah, monsieur, pa De la fine, de la gêne. Jalousie ko. Oh. Yango bahistoire kaka on a vécu. Wana mona mpe Willy Bula, lere okende kuna, azalaka mpe musicien. Lere yo okende, nda boyebana na Blaise Bula, leki na ye Willy Bula? Willy Bula ayebisa kati la tête. Ah, lere yo okende na to nalobi, lere yo okende, oui, leki ya Blaise Bula, lere yo osolaka grand frère na ye, seri wana ye mpe azalaki musicien. Nazomona ye mo aotala vie na ye, namona badadi, namona ye mo Makaterine Mangondo. Bande koyemba to azalaki kaka leki na ye, seri oyo oyebana na grand frère? Papa, oyo badivers grand na ye Blaise Bula, Willy leki ya Blaise Bula, akoya kotala vie na ye na ndenge ya famille. Te, na bi seri wana azalaka deya musicien to na akomi musicien te? Lelo natuni, c'est simple. Seri wana azalaki da musicien. Azalaki deya musicien, ah ok. Willy Bula babima kala. Ah ouais. Nabi album oyo ya Pas de faux ya année nini? Album ya Pas de faux pas. Dans les années 98 ou 99. 98. Ouais. Te, ah oui, 92, 93, kala. Kala. Bawili oyima lelo te, bawili Bula wana, basuzuki babala kala kala, bamasa wana babima bala kala. Wadia ba orchestre bango bakitambo kuna. Okate babita na Quartier la te, papa. Te, avant Quartier la te, kasi naoloba te, kala déjà yango wana, bon, avant moto abanda obima. Nga nayeba na bango te. Ah, namona bango kaka na Mponga aza mpe na parcours na ye, nayebi mpe wanini. Kasi vite otuni bango na ye. Natunaki yo lere yo oyebanaki na ye, mpo koyeba ye ntango mosusu ozalaki na Blaise Bula. natunaki. Blaise Bula. Kasi yango natuni yo, voilà. Jogo na biso, l'espoir du demain, donc winner, mizwa ata ndele ekokokisama kaka ya Nzambe, erataka te. Jogo, tokolela o mbongo. Voilà, maître Maurice Loma, mwana Mandanga, topesi yo bambote ebele ebele mosika okotala biso. Voilà, tokocontinue na biso na Serge Mabiala, parce que lelo mpena towana makambo ebele ya kosolola na ye, tokenda molo molo. Voilà, mpo tokita, tokotala biso na baaffaire na yo, tosola mpena na nteke oyo toyelaki awa par rapport ya album mpe Kibusa Mpipa, oyo mpenza album oyo eningisa de la générique ya Kibusa Mpipa wana. Bastratégie nini aza mpona kobula po obeta générique ya bongo, oyoka ba arc en ciel ebima na likolo? Jendi kaka ndenge idée elaka, bovandi, botravaille, bocréer boule, bocréer. Kombo wana Kibusa Mpipa, ngiama makanda ye mo moto ayaka nango to prophète moko abimaka, alobaki arc en ciel ekobima? Kombo na ye moko wera son Kibusa Mpipa déjà aza kobwako bana kala. Si je me trompe pas, on dirait Koffi Olomide alobaka atandeli Kibusa Mpipa una disque moko. Werrason alobaka atandeli anonsango, atandeli Kibusa Mpipa. Azokolobela yango. Ezalaki makambo te nde bamiziki na makambo. Oyeba nde ndeko na ngai, ye mutu album na ye, oyeba nde ndeko na ngai, eza nango album kombo kaka ti eza nango te mwa mystique. Mwa jour album ebima, arc-en-ciel pene ebima ya likolo. Ah bon? Kibusa Mpipa. Nayebi te, nayebi te. Ah, belle époque wana, toyeba. Yo ozalaka? Kibusa Mpipa esala. Omona yango? Oui, album wana enonsa stratégie wana, banzembo kitoko ndeti banzembo lokwa ba Fair Play. Ouais, Fair Play, très bien, yaka bien. Banzembo lokwa ba Blandine Pemba. Blandine Pemba. Banzembo lokwa ba 13 ans. 13 ans. Ebele. Mère Anitima Mbote, Frère d'amour. Frère d'amour, nakanakela kabila yo lelo, tulelinga na moa efane, nakomi nde kobelabela bolingo napesi ya libonza, yaka nde kitoko. Omoke tozonga na nostalgie. Ah oui, erreur moko, des fois faut tosala baémission tozongi pena, omona tozonga nde banzembo Fair Play. Fair Play. Mère Anitima Mbote. Kitoko. Batela lokumu na ngai epai. Banzembo kitoko ya Wana osala intervention te? Na bakere te, neti mona yemba, nayembango te. Oyemba te, osala mpe kere te? Non, non, non. Bongo vocal nini okota oyembaka mais Kabose asalela yo clip? Ah, ntango baloba na ngai ye maloba ozwa yango wapi? Okati makambo tomona yango wana. Yo omona wapi? Olingi obimisa. Papa, bozala bajournaliste ya solo. Olingi obimisa. Botika Kabose moto ayemba nzembo yango. Baquestion ya peu près, baquestion ya balabala. Kuna sikoyo minga futuna. Te, mais kasi yo moto original, yo moto te. Mpo bato baloba bongo, Serge Mabiala ayemba vocal moko, batia Kabose na clip. Na déontologie journalistique, kotuna baquestion te. Serge Mabiala, nga na oprendre yo mosala. Na comprendre te. Yo tuna baquestion neti neti oyokaki neti, mais non. Te, mais eza eloko so ebimi. Neti eloko olobi, donc nayembi moto asala nanga clip. Ozalaka na clip yango te, kasi po Nzembo nini? Yo olingai natuna bongo. Nzembo nini? Te, nga natuni yo, olingai natuna bongo. Te, contenu. Te, na bi olingai bon, yo meka na oexpliquer, kasi mponga nayambi yo te. Eleka nde nini? Kasi yo expliquer nga na. Natukupe mozoloba te, na nini eleka? Osala osala vocal moko boye na clip, ozala te. Tosalelanga vocal clip na vocal na ngai te. Bavocal na ngai tout, nasala bavocal na ngai. Lere otikala na poto, osala baclip nyonso. Bavocal na ngai tout, nasala baimage nango. Te, mais lere otikala na poto, osala bavocal nyonso te. Nasala baclip te. Kasi yango Dernier album nayembi à la queue le le. À la queue lele, basta. Dernier album moko nayembi yango. Mais banzembo alaki elele, osala baclip nango te. Kasi ya basala baclip ya banzembo mosusu, yo ozala te. Yo ozolinga ozwa information mpo nanga to oyebi makambo na olo liboso wangani yango awa te. Ngai oyebi, na ebandi oyebisi nga ke te, okotikalobelanga bongo te. Ngai na ebandi oyebisi nga ke okosa ngai te. Ndeni lere yo otikala ye na poto, na album Alakelele, nzembo oyo otiaki na kati ya album wana, tomonaka na baclip oyo ngai nayebi mpena na badetail nyonso, Kabose motu afiguraka, ezalaki yo te. Yango eloko natunaki oyo yango wana. Ozomona nzembo wana, c'est-à-dire moni nzembo wana, nzembo na ngai lilika ya okei mobembo, yotikinga na ndako, nayebi okozonga, mosala na yo eza nzembo te. Mongo na ve na tone dio nga na ve tone bita dio, mais sikoyo telema tano atikalaki. Après vie akomi compositeur misa wana. Kabose. Kabose wana yeka po ablesse nga motema koloko atikali, mais Kabose ema nzembo wana te, ya nzembo na nga, bato bayebiki ya nzembo na nga. Ah bon? Ya nzembo na nga, ya nzembo na ngai. Il est bien la fin moto. Nayebi te, peut-être akoma bongo mpona ndenge ya SACEM, nazwa badroit te, nayebi te, mais eza nzembo na ngai. Ah voilà, c'est Mabiala Fumu ya bandinga. Donc voilà, ezalaki nango babilo totunaki, tosali yango bongo mpo edéranger nango mpena te, mais sinon tolinga toyeba mpe bamakambo ebele ebele. Donc voilà, parce que to mosusu lelo mpe tokenda na biso, obetaka kaka lisolo to mosusu nde tosololaka Wenge Musica Maison Mère, mais nalukaki mpena bainformation na source na timbeli vraiment ke obeta mpe na Wenge El Paris. Bon, ya bapassage kaka, bapassage Wenge El Paris, ya bapassage po déjà toza to mpe na mpe na ngai de Picho, ba grand frère. Ça va aller, de Picho. Ouais, grand frère. Ah. C'est un grand frère, ouais. Ok. Tozala na ye, tozala na ye ti, ah, mais petit oza mpe na mouvement, amemaka mpe na nani. Na Wenge. Na Wenge El Paris. Okuta na Ngwatayafu. Ngwatayafu sera ye na poto. Sera ozali na poto. Ele voyage mo na poto, mais nazwaka mpena ntango s'intégrer te, mais naza kokende, yai prévu nakota mpena mouvement, mais ti esuka yango na nzela quoi. Esuka nango na nzela. Donc otikala komonana mpena te, kende eza président na mission. Omona nazala bamanda badepicho, balades Montana, tozala bango selo Lades Montana abeta na Na Wenge. Na Wenge El Paris wana, Roi Pele Montayaf aye mikili, ozomona, mais eza nango passage, passage moko vite fait, hein? Vite fait kaka. Donc bozwa chance te ya koenregistre? Beta mipandule ke nasala répétition na bango te. Osaffiche? Ezalaki le début, mais ekinda nango mosika te, quoi. Voilà. Wenge El Paris. Wenge El Paris. Ye aye moko okopele lomaki mbombi. Mais ezala ye moto apesaka nkombo Maison Mère? Nayebi te. Marie Paul? Nayebi te. Te, nayebi te. Ok, te, yo mpena obeta. Te, kombo wana parti politique moko baotuni nani fondateur ya parti politique? Otinga kombo to fondation? Natuni kombo. Te, nayebi te, nayebi te, nayebi te, franchement nayebi te. Nde motu moko oloba no Maison Mère elakisaka nini? Maison Mère eza kasi ndako oyo eleti Maison Mère, ndako na bino te, kondi ya ndako ndenge ayaki mvue pazani. Ntango omoni sika de masala yali na Wera, kasi yango Maison Mère te, ndako na biso, palais na biso, Maison Mère. Mais kombo wana nayebi te moto apesa yango, nayebi te. Paix à son âme, akenda atika biso mama Tshala Mwana et les gens vivants oyo aobeta mpe le 6 septembre na ING Arena, Kofi Olomide. Fo bazalaki baparrain ya Wenge Musica Maison Mère. Kofi, Kofi, oui. Na mama Tshala. Vrai. Bon, omoni mama Tshala Mwana mpe na ebandela pisona mpe biso pisona, ata ata afe na biso de la barambo wana basima mpe basoutenant, basoutenant. Financièrement, matériellement? Bon, en tout cas, nakoloba en gros bapesa mpe poids bave Kofi. Nga nazwa na baVinson, nazwa na bango, omoni bamosusu tokoloba bango batele te, mais ve Kofi asoutenant, asoutenant. Oui, wana bon, oninga moto oloba yango ti bave na biso yango kondima nango te, mais nayebi. Nayebi. Voilà, DJ Fiché, le plus beau de Paris, topesi bambote ebele mosika akotala biso. Babi tokutana le 6 donc na Damari, donc voilà, Marc Seguin 77, donc na 4 fil wana, donc 58 rue Marc Seguin 77 na Damari les Lys, donc epai ya 4 fil. Tokozala bongo na artiste et comédien Sia Tula oyo akofete anniversaire na ye wana. Donc voilà, makambo ekozala kitoko kitoko. Baye balingaka koseka, boya toseka na Mister Siatul. Donc akozala na 4 fil wana, ekomi na Damaris les Lys, donc voilà, le 6 septembre, donc le 6, donc tokozala wana vraiment. Allez dire, tocontinue na biso fumu ya bandinga mabialo. Lelo oyo omonaki invitation ya Contre Koraman, ndenge apréféré na concert na ye ya ING, Werrason azala. Selon yo, avis na yo ekoki kozala nde nini? Parce que tolanda mpe avis ya CG Eliot Bondombe. Mais kasi musique yango wana te, musique eza ambiance, belle ambiance. Donc ntango vi alobi ke soki Wera kozala disponible, mais ezala verbal te. Nayebi ke vi alobaki yango na télé, mais ezala mpena abenga mpena, ezala mpena considération, mpo nayebi ke vi alobaki bongo mpe mpona eloko vi asalaki, geste oyo vi asalaki na concert na ye ya dernier concert na bitaki wana abe tolingana tosalisa na Kofi Olomide. Siko vi mpe amoni reconnaissance wana, amoni ke, pardon, na concert na ye abengisa Wera. Oui, okoloba bango certes na télé, mais pesa mpena moto invitation, donc bozwa mona considération à l'amiable, oya na ye so invité. Mpona vino ekozala nini? Mais nga mpona vino ya favorable, parce que musique ezalaka bongo. Musique, faut tobeta yango na humeur bien. Musique, ntango ozobeta yango, faut ozalaka na esengo. Ntango ozobeta yango, faut pas avoir de rancune. Non, so ozala barancune, onosala bafausse note, bademi ton, parce que ozala keto te. Vi abengisi petit na ye, pas de souci. Ah ouais. Voilà, eza avis na yo nde mpe toyokaki avis ya CG Eliot Ndombe, topesi mpe bambote. Donc voilà, sinon oyo mpe lelo oyo, parce que baartiste eta mosusu bolobaka ndeti yo orataki invitation na Adidas Arena ya Ferre Gola, babi ta mosusu koloba na yo nde yango eratiaki yo na ING. Omoni ke esilaki nango te. Soleil Wanga azalaki wana parmi bainvité ya Ferre Gola. Depuis bamasa ta mosusu bokanisela ye mwana mai fo oyo abengisaka bino na Dynastie, botia mpe banzembo, bosala promotion te, mais bomonaka invitation ya Arena te, botourna nde tledo, bokenda oloba na nsima mokongo ya Ferre Gola. Yango bozanga eta mosusu invitation ya ING Arena. Lelo bogarda relation? C'est quoi, c'est quoi la question? Nalobi, par rapport mpe ya bainvitation wana, l'air il fallait bino nde boyebaki nde bino bando ozela ya Ferre Gola abetaki Adidas. Non, non, ozali kota. Moi, je n'ai rien du tout. Yo milongola makolo na okenda kutu ti yo moko misombela kuna, okanisa kutu bakokotisa ozo bamoni mabiala, omisombe ntina billet na yo, bando ozela eloko te, ozali na poso oyemba. Ya misika, donc nga nazozela bainvite nga, nga mpe na nde ye te, omikendeli nde kutu. Yo double Arena. Kasi yango wana Adidas Arena. Ezalaki bongo te. Ngai naye na plaisir. Bokotisa ye mabialo. Écoute-moi d'abord, écoute-moi. Ozala yo journaliste. Loba na yo. Fanatique te. Osolola yo pembe. Nga nabengi mwana mai na nga, nga nabenga ye Ferre. Tokozaka a mwana mai na nga. Alomasa ndenge nini bo abetaki 2 jours, samedi esimbi. Nabengi mwana mai mpona félicité ye. Ah yaya, ndenge nini? Ah, kitoko. Ah, franchement, noki sango Panama eningani ya kitoko lokola nayi mpe na balare na nga, nayi na nga na esika okende te. Ah masa, lelo dimanche nakobetela mpe tour. Ah ya yaka kutu ye moto aproposaka kutu soko ye nakotika kombo na porte to okota. Naye te, nayi piaka, naye te, nayi mpona diembela te. Nayaki na ngaka mpo natya mwana mai nanga poa. Ozo comprendre? Ntango naye na porte, epesiki mwana mai mpe ayi jour wana un peu ayi na baprogramme ebele ebele. Namoni ke olona te na porte, nasomi billet na nga, nayi na mbongo na nga. Bon, nakota mpe natala mpe mpo eza basala sika ya Arena. Ozo comprendre? Ambiance oyo ezalaki wana, namona bato oyo bauti bamboka bipai na bipai. Nakoti nanga na ndenge mabe te, nakoti mpo natya mwana mai nanga poa, mais ateki nazozela eloko neti te, nazozela rien te, nazozela eloko te. 25 rue Léon, 25 rue Léon na Château Rouge wana, Jean Tassir de Fret, oyoki barépondre. Donc fumu ayaki na ye lokola atia. Mais voilà, sinon tokende na biso mpo tosola nteke. Oyebi osalaki eloko moko boye, bato bamoni oyo lokola na contre cœur. Vrai faux, okutana na Fally Ipupa? Ouais, ndongo nanga ti aza famille. Fally Ipupa? Mais ye aza nduliste, na nduliste. Ok. Vrai. Apesi yo mbongo, olobi na TV, batiango na bapage, eza liso yo moko beteke. Eza natuni yo te. Oyebi ke na ndenge awenge bongo, bamona okekendaka fo. Ekende fo ndeni? Oyebi ke tokutana Fally Ipupa, apianga ko 200 balle. Bongo ya mabe? Soki omona mabe? Te, na ndenge awenge nde. Wenge nini? Tika mwana papa na ngai. Donc koma bameki lisiko nde esprit wenge yango elongwa. Mwana mai nanga kabila nanga na boya twani parisien tondi nango. Biso otia mwa. Omoni, na carrière ya Fally, je l'ai contribué na carrière ya Fally. Nga nayemba, nga nayemba album ya Fally. Ngai Mabiala oyo kula pose te, bo Mabiala te, oseka te, osekaseka ngai o Mabiala kebona baquestion ozanga ntina oyo te. Fally apesaka desa yelo. Nga nayebi te. Omoni, okatokabela tuka na loyenge, apianga mpo ayebi ke oyo Mabiala Fumo na ndinga. Ayebi ke na contribue na carrière na ye mpe balbum na biso toyemba yango. Ok. Ozokomprendre yango? Là, je suis sérieux, bato batala ngai, osala blague te. Mpo namoni neti bato nyonso neti pete quoi te. Mwana mai mpenza, il a été reconnaissant. Ozo comprendre? Bango tu nde baza na bafere, nde ba balbomo na bango te. Nga nayemba album ya liboso ya Fally nini? Droit chemin. Droit chemin, toyemba na badede Jasco. Na Dede Jasco. Bamodogo, balusiana, toyemba yango na sens interdit, toyemba. Donc nga na porta pierre na bacarrière na bango. Bato bamonaka lokwa noko. Non, oso babulu te, man. Eh, papa o mabiala te. Mfumu wandinga. Te, ya solo. Intervenant ndeti na banzembo nini? Neti ya droit chemin. Bref. Dede Ja kuna bamonaki mingi kaka. Non, laisse tomber, laisse tomber, laisse tomber. Nalobi kaka mokolo fo Fally tuna baquestion wana, arépondre, basta. Voilà. Lelo oyo nde balobaka yoka kolela ya bana, eloko mpesali polémique ebele ya makasi le baprésenta bino. Lelo oyo Mabiala, tokobenge mwana Werrason? Artistiquement, oui. Artistiquement? Oui, artistiquement, oui. Ah ouais. Nous avons oui, artistiquement, artistiquement parlant. Parlant. Ok, mpo ndeti koloba ya Ferre Gola par Zuzu, ndeti par Zuria, ndeti déranger quand même bato babi Werrason aza grand frère na ye. Ndenge aloba ata mosu ya Gika Kese aya na nga, nde fa ya basket aloba ya Gika Kese, noko na nga, papa leki. Sikoyo nde Ferre Gola alobaki Werrason aza Bon, nayebi te nini. Batunaki ye pasango Werrason aza papa na yo to Ferre Gola alobi ke Werrason aza Mais moi, qu'est-ce qu'il voulait que je fasse? Grand frère. Je dis te, natuni kende bapo bato nde moto bakomisaka polémique. Werrason a répondre, Werrason aza grand frère po abi soki bapapa. Yo inter oto compliqué. Yo tuni ngai question oyo yanga. Eza vi na otuni ngai. Na ye na yo. Na répondre yo te, na répondre, nga répondre nini? Répondre non, mam, natuni, natuni yo. Yo tuni ngai nini? Soki lelo babengi yo, oza mwana Werrason? Oui, nayebi so na mwana Werrason artistiquement. Artistiquement. Nazo question. Makambo naosolola moko ya musique, nalobi no avis ya Ferre, nalobi te ke yo oza Ferre, mpo nayebi ke en face na nga Serge Mabiala. Natuni yo avis ya Ferre parce que neti déranger public, est ce que eza mabe to eza malamu? Alobi ne bien mpo ye alobi ke Werrason aza grand frère. Mais est ce que conteste nini alobi, conteste nini alobi yango? Na musique, mpo alobi so babi ke papa, seke akobenga Adolphe Dominguez papa na ye, parce que Adolphe moto apesa ye kombo Ferre. En tout cas nayebi te, nga nazala te. Babengaka tout ozoba, nga nazala nanga te, mais nao répondre mpesa Ferre te. Ya asala babi aboyi kozala mwana ya Wera. Abi aza grand frère na ye, kulutu. Mpo mabe eza wapi? Eza wapi? Ye soki omoni polémique. Polémique te, ezosala eza na toile. Makambo na oloba no, oyebi yango, osala samba te mpo tola te. Bato soki bamoni lokuta, nga nayeka nayebala nga point de vue. Tokoma mpena borne, nayebi te. Donc pourquoi alobi kaka mais aza kulutu na ye, abuti kulutu na ye? Mpo bauta na Wenge d'ensemble, tomona vi nanga JB aloba yango, dernier fils né, dernier fils oyo akota na Wenge, Ferre. Il était là, il a joué avec eux, il a voyagé avec eux, il a chanté avec eux. Ozo comprendre? Sikoyo ntango bapanzani nde alandi mpe na ye Wera. Peut-être la conteste wana, peut-être la conteste wana. Mais par contre biso totinga mwana, oui, parce que nous, on est venu nulle part, nulle part. Boum, via bimisi biso, eza na mwa nuance place wana. Ezo okobanga okoma nuance wana na motu bouti quelque part, na motu oyo outi nulle part. Des choses différentes. Si, si on s'est fait comprendre. Voilà, bato ba comprendre ba propos na oloba. Voilà, voilà. Maintenant, parlons de Serge Mabiala, Fumu ya Bandinga, un ressortissant de Wenge Musica Maison Mère, mais il a préféré ya koyemba déjà lelo pe acoustique kitoko oyo eza déjà na 4 titres. Quoi? Si je me trompe pas. Ressortissant. Ressortissant oti mpena na kati kuna ti lelo oyo osali acoustique moko boye ya King Kester Emeneya, opensaka na vie na obeta na Victoria Eleison? Cours par correspondance. Cours par correspondance. Donc, les Victoriens et les Victoriennes, cours a été bien stimulé. Par correspondance. Yo mpenza oza na execta ya kwango. Luzoka banzembo wana. Diamantino. Nayebi quatre chansons ya Viking. Bomoni, napesi ya Matia, ya Matia Prod mbote. Ya Matia. Mbote mingi, parce que ye nde moto ayaki na idée wana. Boyabi na idée nanga te, nayeba na mai voix mpe eza nango bien. Sala banzembo moko boye, King Kester Emeneya yemba, King Kester Emeneya. Ngabi te, tomélange mwa banzembo, tozwi ya Redi, tozwi ya Wera, Pepe Kale, tomélange quoi. Abi te, yembaka kese, yembaka kese. Ah, mpo na bino ndenge wana, abimbaka Kester na banzembo, yemba mpona banzembo. Ah bon? Oui, ya Matia, yemba mpo banzembo wana: Nzinzi, My Baby, My Baby, eh. Noni. Noni. Na Nzela Velele. Nzela Velele nde yango nayokaki. Ocomprendre, yemba mpona banzembo na biya, yemba yango ndenge ebetemeke. Et puis napesi Serge Pika, ingénieur Serge Pika. Ah bon, enregistré par Serge Pika, ingénieur. Merci, Serge Pika. Serge Pika. Il a fait un petit bon boulot. Asali grand boulot na niveau moko. Ah te, ah, même Terry Lubadika alobi yango. Terry Lubadika, le cavalier soli. Terry, Terry Lubadika. Lubadika, Terry Lubadika. Hein? Lubadika, le cavalier solitaire, alobi yango. Même Lolo Mba, le gouverneur de Minnesota, akomisi abiya ya kitoko. Hein? VN Mikilise Vemba na Minnesota alobi yango. Ah, puissance ya mikili, ah, limbisa ya puissance ya mikili, libanga na yo tokorectifie yango, tokobongisa yango. Papi Robert Ngoma mpe alobi yango, abi en tout cas, petit na ngai, oyembi kitoko, son kitoko, ozokopena nango. Rigen Basonga, ah, Rigen Basonga. Rigen Basonga. Ah, Rigen Basonga na Kine, Baclaude Tembe wana. Hein? Hein? Barachou Balongo, Rachou Balongo, beau-frère. Rachou Balongo, beau-frère. Apo Gusabo Pilve, ah, Bonalema. Bonalema. Bonalema, libanga lolaki yango oyo. Bonalema. Chai Tambwe. Chai, ah! Coiffeur des stars. Le coiffeur des stars. Chai Tambwe. Na Strasbourg, Saint-Denis wana. Ye moto asala mpe biso tozala nde mpe tozalaka na Eric Moda Beauté, topesi mbote sega tonseka salon kitoko, makambo tu kitoko wana. Donc na Roni Subo, olingo kata suki, baparent boya na bana, bakata bango suki, bajeu d'enfant eza wana. Donc makambo kitoko. Tozali na Fumu ya Bandinga, mais Fumu ya Bandinga, so bato balingi bayoka acoustique oyo ebimisi, osali hommage na King Kester Emeneya, balanda yango wapi? Ya na YouTube na YouTube nanga, Serge Babia, batika Serge Babia la prêtre, bango na tout était bakozala baréseaux sociaux bamona. Baréseaux sociaux na oyo eza nini? Bato baotala biso, bato batali biso mpe lelo. Serge Babiala arobase, donc Serge Babiala prêtre na YouTube. Serge Babiala prêtre. Bon, en fait, namibengi prêtre te. En fait, omoni pisha ngai, bato bapirata ngai trop. Bakozwa ta ba 10 compte ya faux oyo bato bapirata. Parce que ndeko asalelanga compte oyo mpona kodifférencier na bacompte ya faux wana, atiakaka Serge Babiala mais prêtre po esi différencier. Na baoyo, donc bato nyonso bamona bacompte mosusu wana, bakombo ebele ezwa ya Serge Mabiala. Okoti na YouTube, obeti Serge Mabiala prêtre, bolanda acoustique kitoko oyo ayembi. Acoustique te, musique mpenza. Musique mpena, donc live, chanson enregistrée en fait, enregistré. Donc bato bokota. Ouais, bokende oyoka musique to biso toyokaki ya biso, eh, mais nayebi te en acapella. Ata biola te, ata biola ni alobeli yango Doucouré, vie nanga Jean-Marc Doucouré na Lyon. Jean-Marc Doucouré na Lyon. Koko bana Lyon, napesi bino bambote. Donc na mboka Dadi Lukombo Fratamo. Vie nanga Alpha Mokuwa, Alpha Mokuwa, pesi na yo te, pesi na yo Alpha Mokuwa. Na mboka ba Blanchard Kabanga. Na Lyon. Pesi bambote tout puissant wa Jenny Kabasu, conteneur à forme babi. Chaque vendredi tokutana na bongo chez Winnie, mama sociale ichakachaka lingombe, ezala kuna biloko ya kati ya ntaba kolia kitoko. Pourquoi pas mon ami et frère R9, toujours de longue date, donc ye tozalaka na ye ebebe bonga toujours. Donc bato batala biso depuis Angola, babondi ya bonote na bino kuna, 1000 euros. Jimas d'Angola olandi biso, Jimas Makangilwa, Medidi ya Sonama, Chantal Mbala, ma maman chérie, je te salue, oncle Blito Mazoa, Gina Mbenzila Ntsaka, Achille Boukaka depuis Canada, bambote na yo. Pourquoi pas à mon papa aussi, Alain Fumukani depuis l'Angola. Et donc voilà, Nassi Luunga et mon père aussi, Jean-Pierre Lutona Dio, bambote et Belé na yo mosika botali biso. Voilà, tozalaki bona fuma bandinga, mais ya bandinga nayebi te. Avec permission na yo, comme bato baokenda na YouTube, opesa biso mwa elengi ya kwangulu zonso wana. J'espère que tokosilisa nango. Ngai déjà na remercier équipe technique oyo eteninga compagnie du début jusqu'à la fin. Jordan Mizo azalaki na nsima caméra, akangai bato tu maboko, tobeti bango match yango ezalaki facile. Jordan Mizo, papa na Winner Mizo, donc jogo na biso ata ndele tokosepelaka na mboka oyo. Donc voilà, lobi ya Nzambe. Merci na maître Maurice Loma pour l'assistance, mwana mama Ndanga et DJ Fiché. Pourquoi pas ye moko oyebi ko frère baotonge fort na Paris, frère basket. Ah bon? Eh, akomi na Kodia, abotoli gi basket, bakomobenge Wazola ntimbo. Ah bon? So yoka Wazola, frère basket. Ah bon? Mpe déjà image fortune, topesi bambote, tosuka na biso na nini na yo to tokabwana, esala plaisir na badie. Ayononi nakabili motema okerango litoba nanga te susi nyama boye. Ayononi nakabeli motema oke nango lifuta nanga besusi nyango boye. Yokomisi bolingo yango nkembo na nzango e siliko tolingi okoti eza nango ofele molimo na ekomi lokola kasa ya nzete epai mopepe eko yokokende kaka noni ye paoni ye. Bravo, merci beaucoup. C'était Serge Mabiala, Landry Bissidi, son excellence Ndoya Fachi Beton, Ndoya Fachi Beton. Et puis donc, bah, Mbote na yo, merci beaucoup aussi dans l'homme dédié, pasteur Ike, donc Bahati, Wakota la biso, Azala Moubangue, na concert, na Blameni, on a les quatre, biso tout RRB, les quatre directions RRB, Tokitika na Blameni, on a 3 minutes à pied tokomi wana. Donc théâtre du Blanc Medi avec l'homme dédié Ike Bahati akopesa ngwasuma, akopesa ambiance, animation oyo totombola, tosanjola Nzambe na bainvité surprise na ye bakozala wana. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci à Willy Moucheni, merci na bato nyonso botali biso de partout. Partagez, likez, mettez vos commentaires. Allez, je vous dis bye bye, tokutani.